Coucou la famille, bon déjeuner de ce matin. Coucou, coucou, bon déjeuner. J'espère que vous avez bien. Lingana, lingana, voilà. Force et côté le mardi. Bon déjeuner. Shalom, shalom, là-bas, homme de Dieu. Bah, chantre de l'éternel. Bah, shalom, bisika, bisubino. Boboto, bondeko. Nakati ya mabota, nabino, bandeko nanga. Mali, les penze, côté moi, ma casse, nakati à Londres. En tout cas, moi, copa ti, moi, copa café. Et que ça, la kito, comme ma casse, na bon déjeuner. Ceux qui posent un assez à couette, pourquoi pas, kota lissou ma casse, parce que Mali les a ma casse, mais kobo sanate, ola mouka, moussala papa, moussala maman, ningana, ningana, bon déjeuner. Yenge, na bande konapso ya bundu ya Congo, na église ya mpeve ya Longo, boboto bondeko, na bande konapso église catholique, matondo na bakimbangiste, bande konangai, topesi penza ba salam, ba salam alekoum, na bande konapso ba musulman, ba zalaka bande konapso. Alors, et si kanyon sozali, en tout cas, journée, ezalayo, malamu makasi, bande konanga Congo Kinshasa, courage, bande konanga, partout dans le monde entier, en tout cas, Nzamba Monabino, et mes missions ont partagé, bande konanga, soki nanzela na yo, et ke nde konabiso tozolo belalelo, na kombo ya décor, ilunga, asepeli sarabiso na ba théâtre, alobara na mungongo na ye zika, vraiment to sepela ramakasi, soki o sepela ranae, soki ozana bolingo, yande konayo, partagez mission, likez yango bande konanga, surtout partagez. Et comme il a eu bandeko, aye ba koko ta prière, parce que tant que nzambe alobaka, balobi nzambe alobaka, nandenge na ye moko na ba vision, na ba prophétie, na ba acte, na ba ndoto. Donc nzambe apesa kabiso toujours avertissement avant à frapper, avant ça la likambo moko boye. Alors bandeko na ngai, ndeko na biso décor ilunga. Batunyo so boye biye, ba oye boye biye te, tozo ko laksa photo na ye, parce que, a sa ka vraiment théâtre na ye, malamu mingi. Ngayi, d'après ngayi nga na sepe la kana théâtre na ye, yango na bande konanga, na ye bite so ki yo sepe la kana ngote, men ngayi na sepe la ka na théâtre na ye. Alors, bande koto ko lingato, luka photo na ye, yango yo to komina katia photo na ye. Awa pesi biso face, j'espère que vous avez très bien. Yewana, nous avons besoin de décor ilunga. Ceux qui ont bien été bêta kaka décor ilunga, na YouTube, akubima saliba théâtre belé, a oumeli na mondia théâtre. Yeyo, azala kamobali kitoko, yewana, bilo moko boyebi, mibala baluba, en tout cas, ebele, bazala kaka kitoko. Nzambe, apesa bango, moi kitoko na bango. Alors, ceux qui za bongo, pourquoi pas? Alors, bande konangai, nde konabiso, décor ilunga, azalaka liboso, moi scandale moko, tocha mwa mouke, e komela kaye, a botara mwana, mwa si wana akenda na Angola. Me na yebite, akufela ki pe mwana, na yebite soki mwana, oye akufela ki aza oyo, ba mimaki na Angola, ou bien mwana na ye mususu. Me wute la kukufela mwana ya mwa si, en tout cas, komeki deja, na ba plus de 7 ans, 8 ans, et ça là qui passe moi là qui toko en tout cas il y a même pas une année il y a même pas deux ans mais qui est tellement bango na cause la tam sou plus moi une année deko akufela ki moi na nae bamso balobi deko akufeli moi na Angola bamso babaki akufi na Congo en tout cas na zo ebali soute mikolo ici eleki mais na tala ki yango parce que vraiment na sepelaka ndenge ajouaka. Alors, bande konangai, moi na wana tang bakene na Angola, moi si wana bande ko reklame, dekor a kipara mwana te, a bwaka mwana, a sundola, ba, a banda bala ki mwasi na e, a zakuna te. Alors, eloko yo, e sepeli sa ki ba mama e bele te, e ba mama e bele, ba lingarali sou dekor te, pona ba mama o nyo so bazara ba blese, so ki mobali asala ye mabe, a yo ki sou mobali mobo asala ye mabe, e sala ka bango pasi, ata bande ko soutenir yo, ba ko soutenir yo lisu sou te Congo, ende ko bande kon so ba Congo le bazaka tre tre sensible, o liye tan msou sou mta sali mabe, ata yo pe basala ki yo, donc yo limbi sa, ou bien pe sa conseil, kon ba Congole na ba Congole se sala te, to desabone, ba nyara kozwa kanda kande za langa na precipitation ako desabonné pe me azota lokaka me aza asabona li souti bon yo pe kota la sou moto ngote parce que oyinié me ozota la na yo ye me o desabonné na chaîne na ye
Ah, bandeko nanga, eza kitoko te. Alors, bandeko, bino so bo desabona na chaîne oyo. Vraiment bo s'abonner. Na li yito koma na 50 000 abonnés. Bo desabonner. Surtout bo like vidéo, bandeko nanga. Chaîne eza na mbuto mbuto. Ma kamyon so balo barate. Bo tcha ba like na bino sino te. Komsu bo romo nanga li sou te. En tout cas, e oza la pasi. Bo tcha ba like. On est toujours, en tout cas, tous a menacé na ba chaîne. Ba Congolais, ba lingi kaka. Vérité et l'oba marate. Donc, il y a des sorciers partout. Bande konanga, ils a passé. Mais, biso na bon zambé, zambé a ko soutenir biso. Alors, bande konde komo bali vraiment, a boy a komande ko boko la mwanate, mwana mwazaki mwana ki toko, bande ko kende klasi, mama na yazo bunda na kati angola. Alors, to konseya kaye, non, to yebite, lelo, so ke zande mwana wana mta kufaka, ou bien zan mwana msusu, na oye troye ba onka na ba commentaire parce que bino ba tuboza derrière écran boza la kapé na ba information ebele makasi. Alors bande konangai prophétie ekweyi kaka ndenge to ya kanango ndenge bino moko bomonaka prophétie ekwele laka belle vie. Lelo belle vie a changé stratégie, belle vie a kangami na ba sali na nzambe, belle vie a komi ko traité na ba lor mbongo, ba enise, ba sali na nzamba komi ko souteni œuvre de Dieu, pour nanini a sauvé vinaye. A yoka ki ba prophétie, bande konanga, lelo belle vie a changé. Pourquoi bande konanga psope décor, ako changé deni, nanzela na yo, soki yo partage oyo, prophétie oyo toza ko analyser sikoyo ako changer boza la sur ka ko changer muto azangi lisumu azate même ngai moko pe nazana lisumu même ngai moko nasenga ka mawana nzambe tango nyonso chaque tonga tana minute oyo papa ona kolobana munoko nanga soki ko blesser batu mawana nzambe kaka parce que on est là on doit parler. Biso ba Congolais, ba te a ka biso te na douceur, toko yoka te. Mwa fimbu, mwa ko benda mwa litoi, nde salaka penza ki toko makasi. Bande konanga tuka bo laike, eko zala bien, profesi ezan mou laima kasi te vraiment, c'est juste ala mou sa conscience na e, et puis na suka, toko pe sa conseil, toko bakisa mwa, eloko mwa mouke, ndenye ni nizambe, ako pe sa biso ngonga. Alo toke na lombangu, tokende koluka profesi wana bolanda penza na buke binyoso nzamba lola ayeba ko pesa bino mayele bino moko boyebi muto apesi profesi wana ezali mama na biso mama Fatou yende apesi profesi na pesi mbote bele na mama prophétesse mama Adeline na landa kalo mama Adeline osalaka ba analyse na yo bien mukolo ezali na kozwaka yango pe Naya nango awa to sala nango analyse o prophétisaka o mona ka nzambe apesa bino do ko mona en tout cas mukolo ezali mama Adeline bambo tebele siko zali mama Adeline avandaka na Londres lelo koma na na Paris c'est comme ça Dieu nous a dit allez partout dans le monde entier ozana bando yana France 30 ans au kangama kawana ozape français o kope ko bimo ke vanda na Belgique o ke ko découvrir Hollande. Ok, ibo mebo kangama, biso na ba mama Adeline to découvraka. Lelo to uti boye, lelo to ye boye, lobi to kende boye, c'est comme ça. Voilà. Donc, bande konanga ibo landa na boke binyoso, ndenge mama alobi na biso, vraiment na sepela ki na mama Fatou, libaya na yo, muta tongela ki yango vraiment, atongeli yo libaya moko kitoko makasi, azuyo penya mesure sur mesure, hein? Voilà. Eh ben niko dangai libaya sur mesure batongeli mama Fatou libaya sur mesure yaya bola ike mission boningana ningana bande konanga ekozala kitoko makasi voilà mama Fatou libaya sur mesure voilà bande konanga voli mike wapi voilà Yesu Shalom peuple de Dieu, shalom shalom. Voilà. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bo moninga liboso na bino me bien aimé, c'est que Nzambe ayebi na kopesa o ezali message. Voilà. Message o Nzambe apesi peuple de Dieu, ezako na décor ilunga o ya sala ka théâtre na kati na mboka na biso Congo RDC. Voilà. Mais bien aimé
ngana ponaka oyezali message te kasi nzambe na nguya na ye bonzambe nde ayaka kodepose ba message mpona memela ngo oyezali bana na ye ngana za kaka simple envelope e na tosaka kaka netinda ya nzambe message ezali mpona décor ibuka avant la passion ezali message po kobonde lepa na nzambe ezala nga te koloba kasi molimo na nzambe nde eloba na kati na nga Père éternel, le Dieu tout-puissant, na tosi netinda na okoya ko passe message makambo talisi, ka selo ko na kosenga bobele protection divine non likolo na nga. Na bengali mi pepenyo so ezali ayote zo confesser kombo na oto kozali mokonzi ekende musika. L'esprit de vérité zinganga, onyo so ezali a mensonge na bengali mona kombo na Yesu Masia. Yahweh protéger nga protéger foyer nga protéger babonné nyonso mon Dieu Saint Esprit de Dieu kota la kati nga yonde loba nga na limwa kasi utilize nga lokola simple instrument ezala nga te koloba kasi yonde loba na kati nga pote soki olobi mwana na koyoko ezali mungongo na Yahweh na nguya utilize nga lokola simple instrument mais maloba ezala nga te kolo maloba ezala yo na commission na pambo le pote ozali malamu Saint Esprit de Dieu soit contrôle à corps âme esprit nanga. Bon motonange kita kasi bonzambe na onde se manifester. Na commission na pambolio nde na lobi. Amen. Mais bien aimé na kati na vision na moni o ezali e bébé ezalaki matanga ezalaki na famille ba décor. Na kati na vision moni mon nzambe meminga e koti singa ti na kati ya pambo la décor tam na koti na ke kota la muntu oyo azalaki e bébé na tala be ezalaki décor mais bien aimé. Et tant que Nathalie n'a pas de vision, la bande qui coule là. Dans le Seigneur, où ils ont des corps artistes, dans ce pays, ils ont des corps où ils ont des corps là. Mais bien aimé, la bande qui coule là. La bande qui coule là. Et la coule là, la bande qui coule là. Nathalie, où ils ont des corps là, où ils ont des corps là, ya mwindu ya mulai à côté, à Zolo Babi. Eh, to sepeli, ndenga ke to sepeli, to banda ki koupe ki saye, me azo yo kate. Me bine menga la pousa ni peme la mwana mwana. Bande ko, nde ko na biso, kaka nenge to kinde ki nango, alobi nzambe amema kiye na lupango ya ba dekor, akuti kuna ba matanga, lindalala na balabala ba dekor. Nani akufi na balabala oyo, nde ko mwasi ya pousa ni, izalaki na kacha lupango ya ba dekor. Alobi o nani akufi awa alobi oyo azali moto oyo tolingaka e mingi oyo ezali lopango na bango apusanaki par curiosité akende kotala nani balalisi ebino moko boyebi na tango ya kala ba ibembe to ne komi mangu na lopango toye tolalisi yango batu bazoleka bazotala alors amone ki za décor alobi esalaki ye pasi batu bazolela ye pa banji kolela alors mbala moko amoni mwana moko ya mbinga ya mobali bande konanga foza la kaka muta théâtre pona bango na bango balinga na rate aye wana bandi ko sepela alobi azui bande konanga liwa baseka ka yango te nga soki na moni muta kufi na kanisa ka toujours ke un jour nga pe na kokoma lokola ye e loko yo ke yo eza obligation ke yo pe okokoma yango pona ni to sika ka yango bande konanga Tout ça, ba mentalité moko, oyo na comprena kango te. Ata ennemi na yo, ko souete te malere, ya ennemi na yo ke akufa. Parce que ezan zela moko, oko ata kuto komi na 7 ans, ata komi na 120 ans, oko tika la te. Alors, pourquoi to se karabatu? Pourquoi ko ya koloba na moto azui? Entre temps, yo moko pe elo koma nungo zan ango te. Toleka. Alobi ah mais bosa na e famille pona nini nzolo ba bomabi oui toza famille famille eza ya ko kabwana famille kabwani parti mi bale ilunga yoka misusu baza d'accord te nenga kufi et misusu baza d'accord et parmi bato baza d'accord ngape na kati ngape na za d'accord ndenge décor à kufi mais bien aimé na kati na vision na bandeko mona makambo nyonso ndenge bino moko boyoka bato a théâtre baloba baza na deux familles baza na famille na bango moko Et puis, il y a une famille théâtrale. Ah, il y a un azali membre de la famille. Mais azali mwindu. Na famille a été longue belle, il y a pimbe. Cela veut dire qu'à cause de la paix, il y a une famille théâtrale. Alors, il y a
keba na place bozo sala surtout bino bato a théâtre bolinga na kanabino te bokoka ko supporter sikisa moninga te mikolo ilunga chaîne na ezo mata ya yemo ko azo sala ba ba télé réalité na mwasi na e ezo kende kitoko makasi alo boko tsa jalousie le panier circule mutu na mutu azana tana e amataka et puis akitaka. Alors, tu peux continuer, mami Loba. De quoi on a des corps à Zalaki à Koukoufa. Et dans ce cas, on a un peu brisque, et on a un peu de brisque. Mon abondé n'est pas l'ensemble. Mon dit mon ensemble est bisinga. Kende ko ebisa o ezali mwana nanga aluko ezali longi nanga. Po te ezali esprit de mort mon dit baba prepare a ezali boso na ye. Soki aluke longi nanga ensemble. Nazala makoki ya ko épargner. Kasi soki aluke ezali longi nanga te cercueil o ba préparer pour na ye akokota na kati. Parmi bato o ba préparer cercueil pour na ye membre a famille na ye peza na kati. Kende ko lobane aluko ezali longi nanga. Mais bien aimé, quand on a ceci qu'on est là, il y a un passé message dans le décor Ilunga. Décor Ilunga, ainsi dit l'Éternel. Luka o ezali longi na nzambe. Pambate ezala esprit de mort mobi baba préparé en opona yo. Ezala esprit de mort ezo tambola na yo Ilungo. Luka o ezali longi na nzambe. Parmi batu oyo a préparé o ezali esprit de mort. Mambra et bota na opi ezala kati. Et na moni li bota na o ebi na kukabwa na la de parti. Na moni konflit na kati na li bota na yo. Et parmi batu mousousso bazo luka li wana yo. Li bota na opi ezala kati. Luka o ezali longi na nzamba. Ainsi dit l'Éternel. Nzamba lobi na ngana ebi sa o luke longi na yo. Soki o luke longi na yo. Cercueil wana et que échappé au. Mais ce que l'ouké et l'omilan zambete, cercueil et que échappé au te. Au kokota na kat la cercueil. Luka. Bande konangaï, quelle grâce pour nan de konabiso décor. Kozoa vraiment avertissement, Seigneur. Bande konanga. Ce n'est pas donné à tout le monde. Ce qui nzambé linga qui était, ako kebi sa été. Alors, bino batu oyo yo bolobake, prophétie eza mabe, bazo kosa, boye na boye, yaya toza na posa na yo lelo awate. Soki o lingi ko rejendre biso, yo partage kaka. Kope sa vi na yo te, partage, to lingi te lobi to ya, to lobake, oh, en tout cas, nde kona biso, prophétie lobake kokisami. Ngai na sepe la kate, nalingaka oye kokisamaka, oye positif. Toye te lobi ay, aloba ki boye, profesi e kokisami. Me ba oyo yo ya baliwa oyo, to lingaka yangote. Aloba ndeko nangai, yende ndeko na biso ako examine, biso to analize. Yo komisa yango, pona dekor a examine yango. Ata la fami na ye, oya botami na bango, bazo tambola ndenge nini. Ata la famille théâtrale nae, bazo tambola ndenge nini. Si maye mokwa koyeba, prophétie o eza ya solo ou bien eza ya lokuta. Mais à toute fois toujours, il faut que longe longe ya nzambe. Nzambe azali oyo asunga rabiso. Bande konanga, koluke longe ya nzambe, eza langote na ba gymnastique soki ndenge nini. Koyeba ye, kokumisa ye, komitia na kati nae, pote aye bako bate la yo. Kotika musala na yo nyoso na maboko na ye. Nzambe oyo asungaka. Atika kabana na ye nzala te. Azala kana nyongo wa mutu te. Apesa kabiso banda kutolala ka oto tongi te. Abate la kabiso butu na mui. Paske to zana bakomba. Mutu nyoso azana komba na ye. Nzambe mutu oyo azo kombatre yo. Azaka ka yaya na yo. Bobota mi mama ma utata moko. Azaba azalika ka noko na yo. Aza kuzini na yo. Bande konanga, ba kendaka meme kozo ba milimo ba simetia, ba ya kosali la biso ngo mabe, meto zongi saka toujou da en espediter, ba fleshi na bango, maloba na bango, oyo nyonso ba salaka, ba komplo na bango, foko detruiza kango tango nyonso, nzambe la biso aza kapable na nyonso, amonaka, me alingaka, tobongo na motema,
parce que Nzamba zali capable de quoi koyebisa même décor et l'autre côté à éviter liwa wana mais ceux qui bomoni Nzambe a lobeli yango boye parce que ndeko na biso aza un pied dedans un pied dehors ceux qui aza makolo somi balé tant musu Nzambe a yemoko abundela kabiso sans même itoyeba mais soa komi ko avertir yo cela veut dire que lukaye et lobite que décor aza na misala mabe décor aza boyete mais atambola na ba principe ya bonzambe bande kotobani ko kene na suka tozali koyoka mama Fatou conclusion na ye etikali mingi te toke ah oh ezali longi na nzambe luka elongi na nzambe deko soko luke elongi na nzambe na profondeur nzambe asa na makoki ya ko iparni yo kasi soko luke ezali longi na nzambe na profondeur te et mon panga o ba prepare pour na yo cercueil o ba prepare pour na yo et ko atteindre ainsi dit l'Éternel des armées. Ce qui a été aussi un message au Luka, au Isalé, l'Ominanzambe, Makambo, Ozamba, et la Kotalisa. Nanazaka, ka simple enveloppe, Nato, sa kana message, n'y a pas de Ozamba, et la Kotalisa. Ce qui nous a passé un message, et la Nani, mais bien aimé, n'a pas de passer un message, que comme la Oisali Banane. Et Nazana continue, ma message, n'y a pas de Ozamba, et la Kotalisa. Na chaîne, Oyo, n'a pas de comme la Oisali Banane. Okoki ko sola, okoki ko seka, okoki ko ignore, mais yeba ke nzambe alobaka. Mais bien aimé Bible solo banabiso, to néglige ou ezali prophétie, kasi to examine yango. Ko examine ezama bete ndeko na ba deko. Examine pe luka ou ezali lomi na nzambe, pamba te oza na danger. Po ete moutou oya sa koufi, aza asusu na makasi, yako reagir te. Aza asusu na makasi, yako tere mate po abuna. Po so ke yi, bande konanga iso ki ba moneli yo liwa, oyo ya dekor ba precisement ba moniye kor na ye e la la ki. Eza la ki susu na vite. Me mususu so ba moneli yo pe liwa, eza ka pe liwa spirituel, eza ka pe liwa financier, eza pe liwa moko, do biloko na otan msu ezo kufa, musala na yo ezo kufa. Bande konanga yi, yango wana bande ko, en tout cas, beaucoup misa, beau like, beau partager mission, et comme a pas y a décor, et qu'on a la bien, ceux qui n'ont zéla na yo, et comme a pas y a décor, décor a bongoli motema, nzamba lobinini, et si on veut zala kana lola, ceux qui mutu moko a bongoli motema, si quoi a bongoli on a zéla na yo, oyebi bénédiction, ezo kita ti, et pas y a bana na yo bande konanga, n'hésitez pas beau like, beau partager mo, na ba barter, bartrice ni so o basala kabande kwa Jérémy Chabani bo partager batwa si la bisalu bo partager batu ya nani ya belle vie bo partager batu kuna bato nyoso basaka ba théâtre ya bien oyo ba théâtre ya malamu ya lokumu en tout cas bo partager e kozala kitoko makasi ndeko na biso décor balobi basengi yo kutu balobi examiner yango mosali na nzamba lobi examiner yango cela veut dire que ezali prophétie moko très profond bande konanga il déjà aux azali na nos jeunes mais ça nous a belé très au na kasi ya kolongo sale no mina nzambe tozana posa na ye a zongi sa yo a bonne santé nzamba bunde la yo devant bato nyonso bazo luka o ezali liwa ezala na libota na yo ezala na bato aliban alo bibie mosa na nzambe asambe na nzambe azong sa ye en bonne santé. Donc, yé moko bali maloba nyo se bima na mousa na nzambe fuko examine. Tango mouta zo loba no, même tango mousa na nzamba yé, alobia zo sambele la yo, même na telefona bi, tcha telefona sambele pona yo. Fuko zala katantif koyoka, alobi nini, alobi nini. Soka alobi na yo, bonne santé, yé ba ki maladi koti na kati anzoto. Tango ya zo kata, banda ko binga na diya maladi wana. Donc, deko, kende ko sa ba examen. Kende ko sa li sa ba examen na yo ya santé. Kende banda nan nou examen na yo, o koti nan nou prière, okay, o se l'examen malaria, o se l'examen tuberculose, o se l'examen général na Congo wana. Kende ko sali sa yango, eza très nécessaire. Donc, même physique na yo, eza déjà atteint. Nzamba ebi na kotali sa, rankine outi na kati na libota na yo, eza na batu o bazolu kaba sala o mabe. Ese di l'Éternel des armées, que Dieu vous bénisse. Amen. Merci maman Nabiso, Natana yozo akapona kosuna. Shalom peuple de Dieu. Voilà bande konanga to komi na biso na souk émission.
Nzambe apambola bino, nzambe amona bino, bola ike mission. Donc emi oyo ezali spécialement pour na décor. Alors ndeko nanga mwasi yope nzambe alaksa kama makambo. Yope omonaka, yopo zalaka mtu wa mayele, examine yango et puis otala pe vi décor amimaka. Est-ce que ezali vi oyo conformément na bon nzambe? Alors pe na kati pe ya famille na bango balobi bazana mbutu mbutu makasi. Alors atala est-ce que na famille na bango makambo ezoleka ndenge nini? Soka moni boka bwani ezali amoni mwa mbutu mbutu ezali ayebaka deja ke aluke longi ya nzambe mutu o bazolinga na famille ya ba décor aleka ezali balingi balekisa ye. Bande kona biso ba Congolais, ba famille ya ba Congolais, poni buzo ba boyeko. Bozana bo ndeko na bino, azo sala fierté ya famille na bino. Soka zota mwana nzela, deko. E pe sa bino lokumu te. Ba famille ya ba Congolais, ba famille ya ba zoba, ba famille ya ngobo mwana mboka na biso matakate, ba fin na biso eza toujou kapasi, ba famille na biso ba zo ko bloke batu. Yo muto zo kanga soko bloka kanga la danoise na bloke banana o eko zongi la yo na banana o ba ozala bloke. Ozala muta famille nanga, ozala bino batu botala kabiso. Pona memi bino batu botala kabiso bokoma ko bloke biso. O monanga te, o yebi ngai te, me okoma ko sale langa priyera mabe. Ngai nyo sozo sale langai, retour à l'expéditeur, en plus ekiti na banana yo. Eko suka pa na yo te, fwe kita ti na ba descendant na yo na ba koko na yo, ba oyo nyo sozo lo ya mabe fwe zongi la rabino moko. Po neza normal te, so boza na ndeko na bino, ba tu bazo apresye ye, ah mama la danos asala musala malamu, asala ka ba analiza malamu, ale yon deko na ngata onzo yo kamo zo kamo te mamabe. Eza normal te, te on bazo lo ba na dekor, ke dekor azo sala musala na ye bien, sala teatre na ye malam, a inkarna ka rol na ye bien, azana mwasi na ye, bazo sala ba tele realite na bango. Me poukwa bo okoma mote mamabe, olie bo simba ye na ba priyer, olie bo souteni ndeko na bino kine li boso, kongole fwa ba boma yo, fwa ba salo mabe, ba etoufe bi etoile na yo, okangami, baba na kota na butu na moy, cheni na yo, ebeba, poukwa se la? À la fin, vous regagnez pe l'autre côté, pauvreté na pauvreté, tam sou décor mouta yaka na $25, $30, a yaka kope sa maman na ye, ou bien bande kone ba luka mwa, ma tembele, ba liyana fufu, boudwa la omona bo bomiye. Donc, bo liba tu mwa bo vivre na mouka na souffrance. De souffrance, c'est comme le kwa bilei na bino. Mais dimanche, bino nyo son église. Boke ko tondi sa ba église, ba o église a taya ndenge nini ba tu plein. Ata pasteur anwa zandenge ni woka kana komi na 10,000 batu. Tela batu nye botoni saka be eglise. Me woke ne kuna bana na nzambe ba haka misato. Ko banda na pasteur ti na sentinelle bandoki na bandoki. Eza pasi. Me bande konanga to kangama ka na nzambe. To kangama. Oyo peza ya dekor to loba. Quelle grâce. Nzamba salye grâce nzamba lingiye. Bongo, lem sou dekor a tala angate, me dekor a yebi yo. Yo yebi ba toa teatre. So ba moni kombo a dekor, ba moni bo baba. To postele dekor, bo postele ye, e kozala bien makasi. Alou ke lungi nan zambe. Voilà, to lingi ezala trop tard te. Me to yebi ke, se ki e kondane, e relevé par la prière. Donc, bande konangayi, to yebi ke nzambe alingi yango deja te. Ndenga zo bimisa yango boye deja nzambe alingi yango te. Sokika dekor azwi conscience na ye e kokokisa mate. Voilà. Bonne journée na bino. Bon mardi. Musala malamu. Nzambe lola apambola bino. Bambote ebele. Epa yandeko nanga mobali. Schengen. Voilà. Nakatia Bruxelles. Kuna vraiment bandeko nanga. Nandeko na ya mobali. Auti kishasa. Stino. Boza la malamu na kacha Bruxelles wana. Vraiment zambe amo na bino. Na ba soutien na bino. Ndenge bozo tika. Ndeko na biso wa mobali te. Vraiment nalingi bino mingi. Mike Schengen. Toujours. Yeme ya Marie. Na ya Marie. Na kati ya Bruxelles wana. Na vraiment na matonge. Soko ke ina ba galeri wana. Olingo la ta bijou na yo. Oya minene ya kitoko ya makasi ba linete ba nyoso ezali ba sakame
tout il y a première qualité bande konanga au même ça quand même bazo et bazo ndimaté qui oaneza copie ya ya pe kokufate cuir véritable kokende c'est comme sauter pour na ya kenda osomba on a source kende kuna au lieu pour ça la petit commerce kende a ôté que l'eau en gros au lieu lukaka bambonga ba vion OK panaye a ôté que l'eau en gros et pas ya ya marina biso na katiwana nzela minu likolo nzela minu na se tala ye bien pona ye vraiment zamba pesa ye koseka soka komika seki hotel nzela minu bi a yeyo pona bazaka mi balé na galerie na basala lokola bakokana mais heureusement wana mso azaka moins clair mais ya biso ya bisaza bois noir ya bien kino somba ba bijou na yo ekozala kitoko makasi tokutani bande konanga partager mission ekosala bien yo mutu o desabona s'abonner encore yo mutu nano s'abonner te s'abonner bande konanga ezalaka bien kozoka décision na colère te lobby oko regretter kanda epe saka solution te kozwa ka décision na colère te mutu nyonso koyo kanga quel que soit le problème dans ton foyer quel que soit le problème partout où tu es sokoza na kanda kozwa ka décision te ba décision nyonso kozwa na kanda bomba ona sa motema koloba yango na moto te zela kande sila oye ba ko examiner décision ngo soko ko tikala nango ou bien oko eliminer ngo parce que ko regretta ka dans la vie ezongi sa rapé ba to sima botika la malam. Gros bisous. Voilà. Hey, ma Lilian.